Omoni eh, mabe eza kaka nde toyebi bandeko na biso nde bacomédien lokoso nde ezobomi elobi nango batapoto bakondane kaka te ke o mpo bakendaki kozwa mbongo. Wi, mbongo baboya yango te mpo tolela matango esengi mbongo, fo bacontribution, fo makambo ebele ebele, fo bosala bo me kobina wana lokoso moto ebinisaki bango. Pardon, eza mama te moto alobaki nango bokota na piste bobina, mpo mama bato ayebaki ke na minute oyo bacomédien baa na matanga, Pululu akufi, aza na morgue, mama kotinda bango babina te. Eza bango moko loyenge, vertige. Moto mosusu bapointe mama. Otoki na kutu te, yo mpe bapesa yo o na ndenge nini? Mama kotina bino bosala makambo wana, mama ayebi ke boza na matanga, ebengi bino eloko te. Te, bino toyebaka ezalaka bino, conscience na biso mpenza esalaka, toyebi ke ezalaka bino bosalaka mpe bopesaka biso mpe même bilamba, même basapato, même bafantaisie, même basac tozwaka. Soki bino te, tokozwa ndeni? Esalaka biso mpe bien, esungaka biso mpe na makambo ebele. Liwa ya videlo ndenge nini? Liwa ezalaka mokano ya Nzambe. Liwa ezalaka Nzambe moto soko alobi ke mpo na mutu boye esuki, esuki. Ata bobomi nzoto, ata bobimisi bamilio, ekosimba te, mpo Nzambe alobi ke esuki mpo na ye. Videlo ndenge nini? Videlo ye moko santé ezalaki ye malonga ta, ota obela makasi ya videlo, alinga okufa. Sikoyo Pululu akozala na likambo ya videlo ndenge to videlo ozala likambo ya Pululu na ndenge nini? Na ndenge nini? Soki mpe eza koniata, toyoka deya balobaka ke delo eza poison. Oui, soki eza bongo, tozomona nde moninga azonyokoma, azobelabela, ezonyokola ye. Sikoyo ya vide ya Shiko mpe ya brusque boye, kamba mo bolali bolamuki, Shiko akufi, abeli te nini te, komi poison ndeni bamemaki, basalaki autopsie, bamoniki eza poison to eza kaka barumeur. Bovanda na nie, batika koloba loba loba loba, bakanga nanu minoko na bango. Tolela moninga so makambo ya moninga eleki oyo baza na barankine na bango, bango na bango balandeli makambo na bango. Bon, conseil mona ngai napesa na famille ya Pululu: Pululu azalaka na problème te na makambo ya théâtre, azala na rancune na motu na monde ya théâtre te, mais liwa na ye eboti bapolémique ebele, ndenge ezobota makambo oyo basali boye, oyo bazongisi boye, oyo basundola Pululu, oyo bakendaki boye, oyo motu boye asali boye. Batika molimo ya Pululu epema na kimia. Na bino te, babi chic choc, bino na matanga bomonana te, na bafete bomonana. Oh, matanga nini? Na baréunion mpe ya bato ya théâtre bozalaka te, bino kaka minene. Nani alobi te? Te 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 te, makambo wana ezala su te, makambo wana ezalaka kala. Bathéâtre théâtre bango na bango bandayokana te. Te, okosi, okosi. Chic choc ekoma réunion ya papa Masumu, tokendaka réunion atokanisa, okomona ata moko ata mibale ya chic choc. Baréunion nyonso bato ya chic choc bazalaka. Matanga soki eza oyo akufi moninga na biso, so moninga akufi, boke te pwani minene to nini? Eza yango pomba alobaka minene ya nini? Oyo kutu ya malongo baa na succès ebele, bazokende tozosutu kolali bolamuki pa moto akei. Sikoyo yo koparticipe na matanga baninga te, mpo ya yo banani baya? Eza sens te. Tozalaka bien na baninga nyonso, tosololaka bien, tozalaka na problème na biso te, na biso na biso ezalaka te, mpo tozalaka bien na bango. Nayebi te, nayebi te. Bandeko, ngai nazotingama kaka place wana. Bandeko na biso ya poto, biso tozwaki te. Chic choc mobimba ekendaki te, chic choc mobimba nanu mpe ekenda te. Banda makambo oyo ebanda, nanu tokenda te. Bokangisela biso mpe botindela biso bafond ezokweya, bamakambo ezosala te, mpo biso nayebi te, nayebi te, nayebi te, nayebi te. Bon, conseil mona ngai napesa na famille ya Pululu: Pululu azalaka na problème te na makambo ya théâtre, azala na rancune na motu na monde ya théâtre te, mais liwa na ye eboti bapolémique ebele, ndenge ezobota makambo oyo basali boye, oyo bazongisi boye, oyo basundola Pululu, oyo bakendaki boye, oyo motu boye asali boye. Batika molimo ya Pululu epema na kimia. Batika tolela Pululu, tozela ti mokolo oyo ekosalaka tokei ebimisa corps ya Pululu na morgue, tokei place bakolela Pululu, tovandi, tolali ti ntongo, tozwi Pululu, toke kokunda ye. Batika biloko wana. Akufi, bolobaka bien na ye, mais bino mo baartiste bolobaki Pululu azalaki impoli, Pululu ando respecte r te. Biso te wana, ezalaka biso te wana, bato ya baproducteur. Makambo ya Pululu, soki Pululu akomaki fier na ye na baproducteur, ezalaki biso te. Biso toya biso bandeko babengi biso bokuta na heure boye 10 heures botourne boya koma 12 heures mosusu pulu akomi nanu te ya mosusu oyo aseri wana ya oyo azalaki mpe nanu na moto na ye aya obima ye mosusu 12 heures 13 heures nde baproducteur bayokanaka il paraît bafinaka pululu mais na bacomédien to baartiste bani biso oza na problème moko te. Biso oza na problème na pululu te. Ngai atika na nga naswana na nga mpe na pululu te, na discuta na pululu te. Tozala mpe bapire na pululu te, mais nayebi kaza collègue, aza moninga, tosalaka nde mosala moko, tonda vivre ne bien. Natikaka mpe koyoka ye na monde ya polémique te, ke ona baninga mosusu ke o pululu na mutu boye guerre, nde tokoma koyoka lelo même na batelefone lelo tozoyoka matanga pululu, tozoyoka makambo ebele ezobima kingani na kingani boyoka guerre, kingani na kingani guerre. Pululu natikaka nanga koyoka te. Bon, nakoloba kaka mpo akufi nde naya koloba ke o pululu azalaki malamu to pululu azalaki mabe, nayebi te. Nakoloba so nayebaki mabe, nakolobaka azalaki mwa mabe, nakoloba po akolamuka na ye pe te susu o akoswanisa nga o yo ndenge nini okelebaka nga azalaki mwana mabe. Nakoloba nga nazobake natikala ye koyoka pululu te na bamakambo ke o pululu aza na rancune na moninga boye, o pululu baweleli boye, nayoka na ngango te. Bon, nayebi te, batika matanga ya pululu eleka calme, tolela pululu na kimia, tokende kokunda ye, Nzambe ayamba molimo na ye, abomba ye mpe esika bien. Badésordre boye na matanga ya moninga esala bien te. Neti biso ba oyo heure moko tokoma obanga kokende meme kitambo oke evanda na matanga, tokoma obanga banda tokendaki jour pululu akufaki na ntongo wana, kutu ngai nazwaka temps te, nakendaki na pokwa mpo tozoka o babi bakobeta bacomédien, bakobeta baartiste, bakosala boye, bakosala boye, même team ko tokobimisa ebembe na ndimi te. Baninga ebele baoya matanga baoya te mpo bazobanga, bazobanga yango esalaki baya te. Donc tolela eloko tozosenga kaka tuka tosala matanga pululu eleka bien, mpo pululu mpe ayaki nde moto ya badésordre te. Tomona mpe te na matanga baoyo bakufaka avant ye, pululu akendaka kuna asala badésordre, asala batrouble ezala te. Sikoyo ya ye tokosala badésordre mpo na sens te. Conseil nakopesa bango eza kaka tolela, aza moninga, ndeko se akei, ata tolobi bata bilobaloba mpe bovanda na nie, batika koloba loba loba loba, bakanga nanu minoko na bango, tolela moninga. So makambo ya moninga eleki, oyo baza na barankine na bango, bango na bango balandeli makambo na bango, mais tolanda nanu makambo ya moninga eleka bien, eleka donc makambo ezala bien. Toza na Mami Jokisa oyo ya Chic Choc, donc oyo asepelisa biso ya merveille biso vraiment, surtout nga nazalaki wana fan na ye quoi. So namona ba système osala wana esalaka nga bien. Et ala Mami, tomoni awa na matanga ya Chico Pululu Lumbu, ya de gens qui parlent hein, bato balobi mo ebele lisolo surtout ya 10 000 balles wana nde ezopose problème. Bana poto balobeli bino, mama loba bafingi bino mpe bofingi, donc c'est ya nini bokoma ba rivalité? Parce que bana poto mpe basungaka bino ya mami. Kasi yango oyo makambo nauti oloba kala mingi te awa, bandeko ya poto, nga naosengela bacollègue na nga po place soki bazwaki ba 10 000 nango, nga nalobaki biso na tokende yango te, nanu tozwa chance wana te. Mama na abengi biso te, abenga biso nanu te. Oza affilié na groupe te? Groupe nini? Lisanga wana ya listing ya liste. Ezalaka groupe to ezalaka kaka bavandi basali baliste, babengi bato baya, ezalaka groupe? Bafigurant moko par rapport ya mama Olive. Oyebi ke ezalaka nango groupe to ezalaka mama avanda ye, bokotisa baliste, bokoti liste, après mama opona, abengi bato bakokende. Biso makambo banda ebanda toyebi te soki mama atalaka biso to mama atalaka biso te, soki mama ayebi biso to mama ayebi biso te. Bino bozala nde monde en part to bafinaka bino? Non, non, monde à part ndeni? Sikoyo lelo toza na matanga, toyebimisa ebemba pululu ti sikoyo monde à part toye ndeni? Toye ti toza na matanga awa, sikoyo toza monde à part ndeni? Alors lelo mpe ebemba yango mpe ebima, depuis toyaki ezobima te. Makambo ekoma mbilinga mbilinga, makambo ebele, surtout bino baartiste apa bolingo eza mwa te aya mami. Yango likambo nauti oloba, yango nazoloba tout à l'heure, batika molimo ya pululu, batika tolela pulu Shiko na kimia, batika bambilinga mbilinga oyo bato bakendaka bazonga pa ye, baloba boye, bazongisa boye, batika motu soki se akei, akei. Soki tobanda ozala na mposa tobimisaka makambo ntango deya moto aza na hôpital azobela, towelaka aire wana. Banyataki ye mwa système. Tokoyeba ndenge nini? Nyatami ye azwi liwa vie de loin. Tokoyeba nde akozwa liwa ya vie de loin ndenge nini? Liwa ezalaka mokano ya Nzambe, liwa ezalaka Nzambe. Moto soko alobi ke mpo na motu boye esuki, esuki. Ata bobomi nzoto, ata bobimisi bamilio, ekosimba te, mpo Nzambe alobi ke esuki mpo na ye. Vie de loin ndenge nini? Vie de loin ye moko santé ezalaki ye malonga ta, ota obela makasi ya vie de loin, alinga okufa. Sikoyo pululu akozala na likambo ya vie de loin ndenge to vie de loin ozala likambo ya pululu na ndenge nini? Na ndenge nini? Soki mpe eza koniata, toyoka deya balobaka ke delo eza poison. Oui, soki eza bongo, tozomona nde moninga azonyokoma, azobelabela, ezonyokola ye. Sikoyo ya vide ya Shiko mpe ya briske boye, kamba mo bolali bolamuki, Shiko akufi, abeli te nini te, komi poison ndeni bamemaki, basalaki autopsie, bamoniki eza poison to eza kaka barumeur? Place sikoyo tozoyeba te, yango wana tozosala. Ya mami, par rapport ya bapoison nde ekomi de trop na kati ya musique, na kati ya comédie, c'est dit ya niveau kala ya mami, bino bosala basuccès ya bino, lelo tozala makambo wana te. Tozokamwa soki mpe eza kaka motema mabe, soki eza nini moto ezosala, soki kaka tozoyeba te. Mama, boyeba ndenge nini? Tokoyeba ndenge nini, tokoyeba ndenge nini. Nayebi te, yango wana mpe monde na biso, chaque fois ngai nalobaka, nazalaka moto ya théâtre, mais nazalaka na kati ya monde wana mpenza te. Faut koyeba kaka kovivre, mpo biso na biso mwa makambo ezalaka ebele. Motu nyonso oyo ozokasa motu na yo, ye mpa na ye ya mosu amonaka nde aza motu na yo te, mais yo omona kaka pire, yo ozomona kaka motu na nga, mais ye na nsima na ye akaniselako ndenge mosusu. Donc conseil nakopesa mpe so baninga yango wana, ndenge tokanganaka, nde tozalaka, nde totambolaka, nde groupe mpe kozala oyo mami Jokisa ya x y tout. Faut kaka tozalaka mayele, surtout place ya kolia. Tolobi te, toconfirme makambo ya poison te, mpo motu oyo bamema nanu na hôpital te, kakufi, bakesala te nini, autopsie, bayebaka soki eza poison, baconfirme bato eza poison. Na tomona na biso te, mais kaka nde bato balobaka. Soki eza bongo, tozalaka mayele ti lokola monde yango ekomi nango bongo. Mutu ntango ozovivre, soki oza na molangi no, zalaka na molangi na maboko, confiance no ezalaka liboko na yo na bouchon na yo na molangi na yo. Ntango otelemi, sundula, ozeli mosusu eya, okomande ata mosusu na yo, obandi omela, mpo peut-être totala soki to yango ya makambo yango ekodiminuer to ndenge nini. Soki elonge na poison, ekoma o sida, o boye boye, o boye boye finalement. Tozoyeba te, tozoyeba te, mais Nzambe azosunga kaka, mpo mosala yango mpo toza kaka bato ebele, mpona bana bazoya malgré tout makambo oyo mpe bazoya te ndeni te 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 te. Ah, mama, kombo ezalaka kaka kombo, kombo elobamaka kaka ndenge mosusu, kombo. Et puis ntango kombo yango ezoya, ozotambola mpe ndenge nini na nsima kombo na yo? Faut oyeba etamboli na yo, mpo kombo wana mpe ebeba te elobi, mpo kombo wana mpe elobi esambwa te, mpo kombo wana mpe elobi ekitisa yo te. Ntango ozotambola mpo oyebaka ke naza kombo, mais kikombo na ngai nazomemela yango ndenge nini mpo betisa mpe bato mabaku te? Nayebi, oyebi, ezali ezali toya na bato oyo mpe bato mutu na bino mpe atoba ye, bafille na bino boye, bagarçon na bino boye, toyebi, toyebi mama. Telefone ya mami mwa tweke, moto bato awuti ne poto, aye na makambo ne mosusu, yesa bandoki ebeta bato essentiel, bayoka kaka azofanda na flat boye, omonaka bango tongotongo si bayaki, tie neti aye komela mwa sucré, nzoka aye komela sucré te, aye kozela moto ya bato ayebisaki oyo ayeli yo na poto kuna. Aza mwasi na ye te, atikaki mwasi na ye kuna te, mpo yo kopesa ye nini? Yo kobakisela ye nini? Parfait, Nzambe. Ya mami, Nzambe. Nzambe, namoni faut tozwa mpena temps na yo, mpo ozala makambo akobimisa sere na nga. Nango mpo bana na biso ebele bazoya, motu ezozala pose te, bazovanda te, balingi mpe ntango oyo te ya biso eboni ko olakisanga nini? Ngam na ye nanga makasi boye na monde yango, ngam na na visibilité na ngai, olingi olobisanga nini? Mpo yo osila, mpo yo osala, bayebi te ke eza te, okoma, bayebi te ke ezalaka kosila te, eza mpe nini te, eza kaka motu ndenge azotambola na vie ne, ndenge awuta nango mpa na bango, na ndenge amemelaka vie na ye. Alingi te place ye aza, bato bayeba kaka ye aza wana, mais eza na baartiste mosusu, place ye aza, moto nyonso aremarquer, atiaka mibali bayebake wana ye oyo bayebaka nkombo na ye te. Faut basiko bando tuna aza nani, o nkombo ne nani, o a danseuse oyo te, aza fille ya théâtre. Fille ya théâtre edikaka bato koma kote yo ozali, olingi bato baremarquer yo, yo oza mpona éducation, biso toza na mpona koéduquer masse to badanseuse te. Même kutu badanseuse bamilakisaka te. Masolo lelo na monde ya théâtre ndenge ekomi, nayebi te. Tosola pene ya mami Jokisanga, faut nazwa temps. Herman na mpo oyo pichumanga, faut tozwa pena temps ya mami, aza na makambo ya kopesa biso, biloko kaka tolingaka yango ya mami akopesa. Mais mami, edérange mwa bino nde babika bosila tout ça là? Te, osila nde ngam nalekaka na poto, naleka na poto, naleka na Kinshasa, kosila ndeni naoleka na poto, naoleka na Kinshasa, naotourne biloko ya YouTube, naotourne biloko ya internet. Biloko ba internet yango. Natalaka te, wana eyeka mikolo matango te, nayoki yango kaka eyeka mikolo, mai na natali yango te, natali yango na te, nazoka kaka o guerre, o boye boye boye. Batika biloko wana, biso toza mpona biloko wana te, biso toza mpona koteya. Batika, faut oteya motu, faut miteya nanu yo moko te, omiteyi yo moko ntango mpo oke okoti na ndako ya moto, ozoteya ye, moto akoyokela yo facilement. Soki yo moko vie eza bien te, otambolaka mabe, makambo nyonso ya mabe, oketeya motu ndeni? Nalobi mingi, pardon. Napesa nanu, na présente nanu susu bacondoléance loko toya na moment matanga. Grand frère na ngai auti operdre mwasi na ye, grand frère na ngai nani, grand frère na ngai vie Mobeti Lami, vie Mobeti Lami, vie, bacondoléance, toza ensemble, tozolelaka ensemble. Nayebi ke enterrement esalamaki samedi kuna na Paris, bokundaki mama elongo na prof Tontolo na bana nyonso, mutualité ya bana nyonso, ya bagrand frère nyonso, na bagrande sœur, na bapetite sœur nyonso ya Makala baa na Paris. Balobi napesi bino mbote ebele, bozala na yaya, bobomba yaya, bobatela yaya. Mpona bosani te Cheri Mbala, Cheri Mbala, balobi teme thème service, Thierry Mbala thème service, babi wana petit frère ya Serge Mbala, babi vieux Fanto, vieux Fanto ya Serge Mbala, napesi bino bambote ebele. Et puis napesi lisusu ya mère Gisèle, Gisèle, Gisèle Mayambala, napesi ye bambote ebele. Et puis Carlos. Carlo Jemelas, babi Carlo Jemelas, Carlo Jemelas, napesi bino mambote ebele na mama, Nzambe abomba bino, Nzambe abatela bino bien, mami na bino oyeba ndeko nyonso oyo mpe nabeti bango mabaku na oyo nalobi banani balimbisa ngai, tolingaka bino mingi bandeko mpe oyo balobaki mpo na bino, oyo balobaki mabe mpo na bino, bolimbisa, bolimbisa ata na part na biso baoyo na tokenda te, bolimbisa, bokweyisaka mpe makasi makasi likolo na biso nyonso te, mpo soki bokweyisi makasi likolo na biso nyonso na bato oyo tozwa te tozokufa, bomoi teke bongaka kutu okufi na mwa eloko na oyebi ke nazwaki, sikoyo biso nanu tozwi te, biso na babeka biso te, biso na tokenda tozokufa na bango so ensemble, baza na bafond na bango, omwa teke biso bakoboma biso. Nabosani te lisusu kopesa Mata Yanvu, babi Marie Paul Mata Yanvu, mbote ebele vie, ba bonne guérison, babi ke santé ezalaki bien te, sikoyo ça va. Et puis famille Bokonzi, Patrick Bokonzi, Patrick Bokonzi, vie nanga bambote, babi kala te ozokita, obaki nanga mami na oyo na bakoli na yo, oyo bafani na yo, oyo basangisi bacarton, oyo batili, ayebi na ngai na ndeko na yo José de Londres atie na po Firenze atie. Et puis vie Ngadios, mambote ebele vie dosé vie côté wana, lembisa te vie, balobi o biso tozwa punition mpo na yo, vie balobi pare, mais ngai nanu namona na ngai ata lien moko batindela ngai te ko tala vie alobi boye, soki mpe bato kaka bazogravesa yango, soki mpe bato kaka bazokosa mpo biso bayinaka biso awa, soki ndenge nayeba te vie, pardon dose, yo oza kuna, biso toza awa, biso tozokufa, soki yo kuna ozoloba mabe mingi, biso mpe awa baofina biso, omoni te ke ezobeta mabe vie. En tout cas vraiment tozalaka ata mwana likambo moko, tokanisaka mpe tokanisaka mama wana, ata na likambo moko azalaka nde mabe te, neti boye acontribue ti asungi mwa moke wana oyo mama apesi, mwa koyamba bato, kolesa bato mpa matanga ezali mpa bapululu, moto ata aza mabe ere moko mpe bandeko na ngai pardon, aza na bango mpe lisusu na pouvoir te, baza na bango pembeni, ozomona te azokontinue kosunga kaka, azolaka mwa moto, omoni moto ere moko mpe so moto abotamani kaka na motema malamu, ere moko mpo atikaki motema malamu wana akoka te, ntango ayoki ya bato boye, tali mpe bato yango, ntango nazalaki mpe boye, ere mosusu basungaka ngai, nga mpe nakabola mawa na bango, nakende kotika ata moke, soki ayi kotika bandeko na biso, ntango bamona babi te te, sikoyo toboyaka ngo, bandeko boloba nanu, bobenga nanu eza 0840 39 81 57, 0840 39 81 57, boyebisa biso nanu toboyaka, soki babengi biso ke ya kosonga, tayebi ke ya kozwa ata mwa 100, omoni bandeko bakendeki ezalaka bongo, yoki tala mama azopesa bongo, ata bino moko bandeko na biso, omoni mabe eza kaka nde toyebi bandeko na biso nde bacomédien, lokoso nde ezobomi, elobi nango batapoto bakondane kaka te ke o mpo bakendeki kozwa mbongo, wi mbongo baboya yango te, mpo tolela matango esengi mbongo, faut bacontribution, faut makambo ebele ebele, faut bosala bo, mais kobina wana lokoso moto ebinisaki bango, pardon, eza mama te moto alobaki nango bokota na piste bobina, mpo mama bato ayebaki ke na minute oyo bacomédien baa na matanga, pululu akufi aza na morgue, mama kotinda bango babina te, eza bango moko loyenge vertige. Moto mosusu otoki no kutu te, yo mpe bapesa yo o na ndenge nini? Mama kotinda bino bosala makambo wana, mama ayebi ke boza na matanga, yo soki okufeli papa na yo to ndeko na yo akufi na morgue to leki na yo, soki okepa moto oloba neki pesanga, soki bana obokela yango, biso tokendaki te, bapesa yo, nga mpe po tozalaki na kikaka te, nabinaki te, natokaki te. Kala Nzambe alimbisa, pardon, pardon bandeko ya poto, bapardon ebele, bandeko nyonso bapotanaki, nazwaki bavoice, bavoice eyaki, alobi na oyo boye, oyo mpe abengi bino eloko te te, bino toyebaka ezalaka bino, conscience na biso mpenza esalaka, toyebi ke ezalaka bino bosalaka mpe bopesaka biso mpe même bilamba, même basapato, même bafantaisie, même basac toswaka, soki bino te tokozwa ndeni, esalaka biso mpe bien, esungaka biso mpe na makambo ebele, donc Nzambe kaka. Nzambe kaka. Tosilisi na biso na ya mami Jokista la star, ya na biso asepelisa biso, donc voilà, ya mana mpo oyo boucle, voilà.